ndeko mbote mingi esika biso bozwami tokomisi nzambe mpona kotelemisa biso lisusu liboso na bino yango matondo makomisi maso ezonga epai ya nzambe nzambe oyo asangani na eloko te nzambe oyo azali ye kati na bokonzi na ye nzambe oyo bato nyonso bikelamu nyonso ekoluka lobiko to edi epai na ye nzambe me kasi ye asengaka te mpe azali na ntina ya edi ya moto te mpe oyo ekokani na ye ezali te nzambe azwa lokumu na yango tozongi lisusu na masolo na biso batata bamama bandeko na likambo oyo etali mboka na biso Congo démocratique nakanisi na basaison nyonso baserie nyonso toza kosala bozolanda biso mpenza mpona ngongo ezozala moke yango moya ya kosolola nyonso ezali te kasi oyo akozala na profit ya komona soki amoni biso azotelecharge aza kolanda azolanda masolo ndenge ezokende akokomprendre biso mpenza na lombango nini oyo esengeli na biso mpe nini oyo biso tozali koya nango tozoya na le passé na futur na présent na biso futur tokolobela yango mingi te pamba te futur ezali na maboko ya nzambe kasi le passé moto mayele akanisaka le passé parce que c'est pour notre instruction le passé ezali mpona kosala biso tozala instruit soki na le passé okweyaki na libunga na présent na yo okwea so na libunga wana soki moke te yango moni toyaka na masolo mingi ya le passé mpona koyeba esika nini biso touta biso na mboka na biso tozala basomi biso na mboka na biso toviva malamu na likambo etali sécurité na likambo etali kimia kasi uta bato baya na mboka na biso toyambaka bango toyambi bango na motema moko tokanisaka neti bandeko na biso tokanisaka neti bato ya solo pamba te bayelaka biso na makanisa koloba ete bakokohabite na baopposant ya mboka na tete lokola papa Tshisekedi na baninga basusu kasi ntango baye eloko ya liboso tomoni kozongisa papa na biso na mboka na village natal ntina moi ya lelo oyo na bafilme oyo bango bazali kolakisa na biso emonani ete bango bazali mpenza bato malamu te na yango tolobi boye peuple fungola miso peuple fungola miso tolobi na ba dirigeant na biso ya baparti politique bosalisa ndeko na bino bosalisa mboka bosalisa biso oyo nyonso azali na parti politique bokutana bosololaka bosangisa mayele bowela nano bokonzi te pamba te soki bino boweli bokonzi na kati na bino lokola mwana mboka azali na liboso ya mboka bowela nano bokonzi te toluka nano lolenge biso banso tobenga na bato oyo tobotolo mboka na biso na maboko ya bapaya na maboko ya banguna na totalité nango nyonso na bosomi nango ezongela biso pamba te succession na mboka na biso ezali ya koloba te biso oyo akozala mayele ya kolobaki atingama kaka na pouvoir alongwa te 32 ans
28 ans, 15 ans, et que tu as là salema les sous-sautés. Nango tolobi mbangu te motema ebeta te bino baobo sanganaka na mukili ya bapaya la muka bino ba dirija oya solo pe bino boyebi bedongola miso na union na bino bolongola moto zomona ye azama longa te en tout cas bochaye musika na bino amema information te pamba te bosomi na biso esengeli kamba maloko bosomi ya ba chinois bosomi na biso ife kamba maloko la bosomi ezali na Corée du Nord très moto akobwaka libanda koboma pamba te mboka eza na bozwi tokoki kovivre na batetre te tokoki kozala na batetre te bosolola bopesa na baide na biso peuple toza na nsima na bino biso lolenge tozali awa tozali koloba biso pesa nge na biso toya na contribution na biso pamba te likambo ya mboka na biso eza likambo ya moto moko te bolongola ba divergence bolongola ba zuwa bolongola jalousie bosangana tosangana biso nyonso biso banso na baye oyo bazali na libanda na diaspora totika nanu koloba aganyaki te na élection balekisaki ekolekisa il fallait fulani ndazala il fallait oyo ne moto azala boyo totika biloko oyo moto soki nzambe akomelaki yo bolamu wana te okoki kozwa yango te ezali parti pris te ezali lolenge wana makomi ya nzambe elakisi na biso touti komona papa Tshisekedi liti ya salaki me nzambe atikalaki kosala ete ye azala mokonzi ya mboka te adirige te po soki ekomamaki na buku na ye ya bomoi esengelaki aleka kaka na nzela wana totika basentiment okofana na moto boye aza kokretien président na yo azo kretien mboka na yo sa yo koyeba alingeli nde bolamu te azolinga yo okende na loyenge wana po okoma kotuka okoma kofinga mboka oyo ya yo totika polémique totika basentiment ya bozoba totika kofingana lelo komona député soit disant congolais na congolais baza kofingana baza kocholana na soni les hommes d'état biso toyebaka mpe badepute boye te ezosala bino gena te batuka bapapa oyo omoni tozalaka na baprofesseur ya solo botala nano filme ya Belko Zaïre papa Mobutu alongoli 3 personnes papa Mimi Maïdiki Ngimbi alongoli papa Pinga Kasena alongoli papa Kamanda wa Kamanda na Belgique bomona te bomona mitu ya bato maele te ya solo ezali obiso pena tozomona lelo bozuko ko défendre mboka te bozaka qui sont pour qui sont contre qui sont pour qui sont contre na côté ya banguna si mayolo ba kioza député molobeli ya peuple mais ça c'est quoi ça hein ceux qui mboka na biso za kuchuba bino lokwa nzube mais bozonga bisika bouta hein yango to lobby bino bakambi ezala biso bato tozokamba mangomba na nzela ya nzambe bapasteur bamwalimu baimam sensibiliser tolobela bato ya solo po pasi eleki souffrance eleki jusqu'à ce que bandeko na biso esika bazali na bafrontière kuna na baeste bakosede ekozala mabe mingi mpo na biso tolanda exemple ya bandeko na biso na diaspora na libanda bacombattant baliaka balalaka na mboka mopaya bazolia bien bazolala bien na bafamille na bango bana bazotanga baterse ya bien mais babosanaka mboka te babundelaka mboka na mosika esika bango bazali
Et bon, bon, biso tozana kati baninga na biso aza kokufa bandeko na biso kokufa na ba este. Biso tofandi kaka tolobaka to sa ezali bongo te. Yango tolobi batata ba mama bandeko komisa message ona moto nyonso beta lisolo ona moto nyonso à partir il y a les 4 les 5 novembre 2020 oyo tokoyebisa na bino avant 20 jours il y a mouvement na biso tokoyebisa na bino lolenge ekozala ezala mbula ekobeta ekonoko to mbula ekonoko te moi to butu tosi tosengi na nzambe nzambe azala na biso elongo apesa biso victoire tokoyebisa na bino lolenge nini esengeli biso kosala na mokolo ya le 24 novembre 2020 oyo tobanda komizwa en charge lolenge tomoni président na kati ya banguna aza kokoka komizwa en charge aza kotelema congolais moko na moko amema contribution tosangana tomizwa en charge toyeba kosilisa likambo oyo totya kimia na mboka na biso tosala tozwa armée ya makasi tozwa polisi ya makasi tozwa diplomatie ya makasi tokamba mboka na biso na lenge oyo elongo bani tobotela yango na maboko banguna mpe maboko batraître yango tosengi bonne compréhension na moto nyonso soki tolobi boye ezali te mpo biso tozali na bacapacité koleka peuple nyonso tolobi te mpo tozali toleki baoyo baloba liboso na biso to baoyo bazoloba mikolo nyonso te ezali nde likambo ya kososola mwana moko na moko ya mboka aya na contribution na ye contribution na ye koloba azala attentif na mouvement oyo ya le 24 à partir le 4 novembre to le 5 tokoyebisa na bino lolenge nini oyo biso tokopere tokoyebisa na président de la république tokoyebisa na baopposant bakambi baparti politique na biso mpe tokoyebisa na bapaster na mangomba lolenge nini esengeli tosala tokotika mboka boye te ezali mboka na biso apart mboka oyo toza na mosusu te oyo nzambe apesa biso likambo na biso yango oyo yango tolobi mbala mosusu bapapa bamama bandeko tozala malamu tosala mosala tozala yango ya révolution